IHP Media. Et ça là qui na vision na ce sambela. Molimo na nzambe a transporté ngai na dimension très élevée pour na koyé ba ko so ma bomba mi ya nzambe pour na église pe pour na peuple ya nzambe. Bien-aimé, e salinga ko banga. Ta na zo sambela na zo mona mwana moko a mukie azala ki na 3 mois. Na lobi bien un bébé de 3 mois. La vision dans la zone, un bébé il y a 3 mois à ce tambour en espace. Et cet bébé a benginga je suis fier. Na kamwe parce que un petit enfant, un bébé qui m'appelle par mon nom, na lingina résisté mais il a insisté, suis-moi. IHP Media. Mais Nzamba lobi nanga ina ebisayo, repens-toi longwa na katswana. Et Nzamba lobi na tout le serviteur de Dieu, oba lo bakaba message pour na ko sepeli sa batwa zo mbongo. Tobongo la vité ma car la colère de Dieu arrive. Voilà la raison que le Seigneur me dit sa peuple n'yon soya Nzambe tant que koki. Namkanda na Zakari bazol banabiso peuple oba zo pe sa message à l'okuta. Et ça la tata na maman na bango ba kouanga na bango. IHP Media. Ba cimetière, na zomwa na ba église belé ba boutique, na zomwa na ba cimetière mikuwa ba boutique. Molimo na Nzambe tango hotel sanga bisika na zalaki na village wana, na zomwa na biloko wana, na moni bien-aimé, na keti na bandal, na moni ba singa ba église, en esprit là où j'étais dans cette village. Na zomwa na makambo directement zo salama. Et dragon tango zo full la bien-aimé zaki na 12 têtes. Soka fulli libo soa batu moto zo di misawana, ezo misa marque de la bête. IHP Media. La chaîne qui vous édifie. Shalom, peuple Nzambe, libota nankolo, bisika tozwami, nabandaku, namusala, bisika nyoso, Nzambe ya Lola, Nzambe ya Israël, Nzambe ya Congo, Nzambe ya batata na biso, ya ba prophète, ya ba ntoma, basala na bino na bandaku, bisika tozali, au nom de Jésus-Christ. Bien-aimé, ya mboto pe sa message de la part de Dieu, na lingaki, Nzambe na bisika tozwami, pona koloba merci, et pa oya pe sa kapema, le Seigneur de toute la terre. Yahweh merci pour Nzambe, likolo na yo mosusu azate na sia mabele pe akozala te poza mosantu okotikala mosantu. Likolo na yo nkolo ba angelu bazingi bazo yemba. Merci pour na message oyo pesi na peuple et pambola mutuno so kolanda yango na kombo na Yesu Masia de tobonde tolobi. Amen. Ba chers téléspectateurs, bisika tozwami na ebike toza beni, c'est toujours votre humble serviteur le prophète Josué Mankumbani. Oyo nzamba zo pesa ba message pour na ko préparer l'église et pour na restauration ya royaume ya Congo. Oyo esolongwa na domaine ya présidence et esosonga na royaume. Oyo le temps la zo préparer. Mais na lingi ya mboto pesa message, nous voulons lire les écritures. Tozali na mukanda na Zacharie 13. Zacharie chapitre 13, le deuxième verset, toujours qui t'a Bible lobby. En ces jours-là, dit l'Éternel des armées, je terminerai du pays les noms des idoles, afin qu'ils ne se souviennent plus. J'ôterai aussi du pays le prophète et les esprits d'impiété. Si quelqu'un prophétise encore, son père et sa mère qui l'ont engendré lui diront: tu ne vivras pas, car tu dis des mensonges au nom de l'Éternel. Et son père et sa mère qui l'ont engendré le transperceront quand il prophétisera. Le verset 4: en ces jours-là, le prophète rougisseront de leur vision quand ils prophétiseront, et ils ne revêtiront plus un menton de poil pour menture. Chacun d'eux dira: je ne suis pas prophète, je suis laboureur, car on m'a acheté de ma jeunesse. Et si on lui demande d'où viennent ces blessures que tu as aux mains, il répondra:
C'est dans la maison de ceux qui m'aiment que je les ai reçus. Bien-aimé, na lingina pesa yo message oyo et ça le passe. Tangu nazo zwa message oyo mo limo na nsamba zo la kisangai nazala ki vraiment touché. Na mituni mituna ebele par rapport ya mokili ndenge tozo koma. Et ça là qui na vision na zo sambela. Mo limo na nsambe a transporté ngai na dimension très élevée. Pona koyeba kozwa ma bombami ya nzambe, pona église pe pona peuple ya nzambe. Bien-aimé, esalinga kobanga, tango nazo sambela nazo mona mwana moko ya mukie, azalaki na 3 mois, na lobi bien un bébé de 3 mois. Na vision nanga nazo mona bébé ya 3 mois azo tambola en espace. Et cet bébé abengi nga Josué vient. Na kamwe parce que un petit enfant, un bébé qui m'appelle par mon nom, na lingina résisté, mais il a insisté, suis-moi. Na yo ki ko banga parce que c'est un bébé qui m'appelle. Bien-aimé, na bandyo landa bébé oyo nzela meminga nzela moulay. Na bandyo kende, na so kende, tozo komate, je suis fatigué. Et directement, na lingina pema, aibisinga ko pema te, Landangaï, je te montrerai des choses que tu diras à mon peuple. Bien-aimé, Namituni Mituna, quel est cet enfant qui me parle, peuple naïe? Je me suis demandé. Directement, il a insisté. Je souhaite, suis-moi, je le mystère à te montrer afin de le transmettre à mon peuple. Bien-aimé, Nabando Landaï, ma casse et Pesamela Kingaï, tu comme un village moko, et cela qui a moukieux. Mais ezala ki na bato ebele na kati ya village wana directement na moni koko moko abimi na ndako moko ezala ki ba ndako ba sofu ba forme ba ndako oyo ya bakala ba basalaka na ba mabele koko wana ya mwasi abimi azala ki lokola chef ya mboka wana beneme koko wana bandi koloba na megaphone azo parler kombo ya nzambe avec beaucoup de puissance et de l'autorité. Moi, j'étais là avec cet bébé Oya Mukie. On regardait cet bébé, me dit, sois toujours calme et regarde ce que tu vois là. Bien-aimé, na moniko kwa bandi kote. Mais le message cette femme prêchait, bien-aimé, et cela qui étonnant makasi. Quand on a zoomé un message Oyo, koko ya mwasi, cette dame prêchait, cette vieillard prêchait avec beaucoup d'autorité. Tanga zolo ba moto zubi mwana mnokone, mon Dieu. Abandoko pe sa message nini. Na message na ye, il parlait li kamuna wotiko, wotiko tanga na mukanda na Zakari. Bien-aimé, na livre oya Zakari, toko comprendre, zambe azo parle biso li kamweteli ya batuba pe sa kaba prophétie. Azolo bela ba prophète qui donne des prophéties. Et tango banda koloba na ki koko na mégaphone na ye azolo ba alobi boyo kamala mu bino basali ya nzambe na peuple ya nzambe bozwa ka ba vision ya ko transmettre batu. Mais ngai nzambe na ko ebisabino ke tango ekoki ke ngai na lingi na ye ba kumonisa oyo na lobaka na mino ka ba prophète. Na bandiko mituno na semu tema nini yango ayebisaka ba prophète. Bien-aimé, bazotali sanga na moni arc-en-ciel abimi. Arc-en-ciel abimi, mais arc-en-ciel zala ki na dragon. Na zomo na dragon, dragon na zala ki na 12 mitu. Mitu wana e bandiko bimisa moto ba dragon wazo sanza moto. Sko na yoki kobanga. Le bébé qui m'a amené na katsa village wana me di, ne crains rien. Je t'ai dit juste de regarder ce que tu vois. Na moni dragon oyo abandi ko bwaka ba moto azo bwaka moto lokola spectacle. Directement bien-aimé na moni jugement nzambe sur place bandi ba sali ya nzambe ba lati bilamba ya basaki me bakangi bango ba chaîne. Mbala moko koko wana tango azolo ba jugement ba sali ya nzambe. Bien-aimé, na ye komo na directement ba pasteur ebele oyo boyebi bazotsa makele na mokili oyo
parmi batoa na bazala ki mena mitoa ba dragon wana ezo tala bango lo lenge zo bwa ka moto liboso na bango ba pasteur wana bazala ki humilié et directement le bébé la médecin regarde bien je t'ai amené ici pour bien regarder bien aimé na moni ba sali ya nzambe ba komina bilongi na bango 666 bébé na bisinga regarde bien bien aimé tango dragon na zo fula na bilongi na bango nde ba marque de la bête zo bima et mo limbo na nzambe ba ni ko inspiré na mu Mabi, tous les serviteurs là que tu vois, bien, mais na moni, je dis, na moni ba sali en zambé, belé, oyo ba yebani, na moni ba église alimete mingi, ba cimetière, na zomo na ba église belé ba boutique, na zomo na ba cimetière mikuwa ba boutique, molimo na zambé, tango hotel isanga bi, sika na zala ki na village wana, na zomo na biloko wana, na moni bien aimé, na keti na bandal, na moni ba laksinga ba église, un esprit là où j'étais dans cette village, na zomo na makambo directement, zo salama, et dragon tango zo full la bien, Mazaki na 12 têtes. Soka fouli libo soa batu moto azo bi misawana ezo misa marque de la bête. Na moni mabe makasi. Zambe na se mutema na ngai azo inspire nga toujours. Alobi moni mambo na zo moni soubene me na komi ozala transporte en esprit. Na komi na bandal, na komi na limete, na zo mona bene me ba église ba tombo. Na bando linga place na zala ki se ke mama prêche toujours les hommes de Dieu. Abi les hommes de Dieu qui dit de mensonge. Na yeko yebi sabino botala misala na bino beneme. Kata ou yazur baka maloba wana dragwana yosa azobi misamoto ezo le kanaba figure abatu e na zomo na toujours bilembo ya 666. Yango tango mwana wana silisi alongo linga wana bitoke na biso. Beneme toba ndio kende. Na tiki mama na zote ya. Na tiki na village ya. To pusani na village voisine. Tokei. Na keko kutabana mibali bazobe tabali. Tango bazobe tabale, bebe wana toujours. Aibi singa itala a ozomo nenga bina zomo na bazobe tabale. Beneme, namoni koko wana na tiki kuna, ye bazobe tabale. Oh, siko nabani komitu nanga moko, me koma koko azote ya kumbe tabale. Directement, bebe wana ibi singa na ye bazomi tuna mituna par rapport a mamu moni awa. Me ile message. Ye batindi ape sa message ya nzambe. Me tala makambo o azoli nga ansenye yo. Beneme, namoni mama na zobe tabale, naba jouere vya mibale bazobe tabale. Me directement, mama wana atikali su mwa sita kwa mbali directement bébé on dit que expliquer un mystère ya mama wana aibi singa moni makambo mama na zo sala c'est-à-dire ye ayaka bisika oyo bato ma beba sala ka musala po azo message ka ko lakisaka bana ya nzambe yango komona ke tangwe koki alingi apesa message ya misala mabe mingi ya bato molili bien me tango na zo mo lelo ko anabi moni ba joueur zo mo na wana baza ba joueur ke ce sont des hommes de Dieu oyo ba koti se distraction na église mais parle à mon peuple ba ye bako sambe la ngan zambe na ko revele bango identité me gbe glisse ba sambe la ka tala bisika bazali beneme na moni si metiere miku ya kopola na moni batu ba poli batu ba lali na somo na ba morgue na katse l'église na bandio lenga bisika na zalek toujours oh mais comment ba vision sur na somo na ezo ko apparaître toujours na ba image ya ba morgue e bebana yo ki makuna milobela ki na mutema aibi singai na yebi ko zumi tuna pourquoi somo na ka toujours bi bembe somo na ba morgue abi ko banga et zali mystère parce que tango oyo zomona satan azo sacrifier ba tebele ba sale belo zomona nzambe ba zo sacrifier ba baba ba ndimi o ko remarquer chaque année église kufi la kabatu na ba accident na ba maladie moko compliqué abi pasteur wana ndo zomona wazo beta bale asana distraction asani commerçant asani muta ko sala ba blague yango nzambe azo revelo makambo po bi sa peuple na ngai soki ba moni bilembo oyo na église ba kufa ka pamba pamba ba tubabala ka mabote ya na bitumba bene me na bandu mona bandu tangela nga sku misala pa bébé oyo alobo ko remarquer que la quatre église wana mabota ezala kate na basho bazobala oko sentir bitumbe tele makamakasi na quatre ya vieux peuple bo kauki oko sentir bango ki bo ke no cultisme abi c'est que pasteur wana za jouer aza mutu oyo azo servi bal bene me na yokin zoto malili na ko comprendre que église yo zo sambela et église o makamba mabezo le kamakasi directement bébé na limu na tika lingamo ke manutu na kosonga nzela nini bien aimé tangu kaka na zomi tu na mutuna directement na yo ki voit bandolo ba en espace ne crains rien regarde seulement là où tu es bien aimé na tali na moni le boulou et cela na moni molimo na nzambe ay ko zongi sanga na kati ya vision na sutuki bo vision nzamba lobi na ngai tanga bani ko
komituna mituna Seigneur ebisingai yebisa na peuple na ngai que tango ekoki nga nzambe na lingina sele bango bikamwa loba na peuple nyonso oyo bakota na distraction na kati ya baeglise o basacrifia ka batu na kati ya baeglise o bakomplikation elandaka bango bakozanga toujours kimia beneme nzambe alobi na ngai nayebisa yo bima na kati ya masanga ya batu oyo eza ya ba cimetière parce que molimo na nzambe ayekwa avec turio et na yo kingu ya nzambe makasi tango molimo na nzambe azolobela ngai na yebisa yo ndeko nzambe alingi yo mingi alinga kangola yo koyesike te kolanda nzela nzambe na kati ya vérité na yebi koza na kati ya ignorance malgré tout ce que le Saint-Esprit te révèle azoloba no makambo ya bien mais comme tu es là ozolinga toujours kotambola na kati ya ignorance mais nzambe alobi na ngai nayebisa yo repens-toi longwa na kati wana et nzambe alobi na tout le serviteur de Dieu o balobaka ba message mpona kosepelisa bato bazwa mbongo tobongola mitema car la colère de Dieu arrive voilà la raison que le Seigneur me dit nayebisa peuple nyonso ya nzambe tango ekoki na mokanda na zakari bazoloba na biso peuple oyo bazopesa message ya lokuta ezala tata na mama na bango bakowanga na bango bakolobaka ete oyebi te makambo ozoloba na euti epa nzambe te bienembe ekomi ntango mabota na biso bato bandimelaka biso bawanga na biso parceque nzambe alinga expose biso yango nazobondela nzambe ya lola le véritable dieu abanda koyeba kobimiso na kati ya distraction bisika nyonso okangama que la main de dieu oyo ekangola israel na kati ya kibowumbu ebanda kokangola yo yango nazosambela nzambe eloko nyonso ezotungisa yo maladi ozwi na nzela baimposition de main e maladi ozwi na nzela batu maladi ozwi na nzela bandoki bien eme banda kotika nom de jésus christ de nazareth ntango ekoki peuple ya nzambe bozala sauve vous mesika tozali crois seulement que jésus christ de nazareth c'est lui le chemin la vie et la vérité si tu crois tu verras bien aimé nzambe alobi na ngai nayebisa yo repens-toi seulement zonga na nzela na ye jésus revient bientôt yesu azozonga nayebi te akokuta wapi na lisanga banganga ya bandoki pri le seigneur arevele bisiko ozosambela soko santaka makambo na eglise osambelaka bato ebele bakenda so eglise te diable ekodera ye bango ofe dera ye bango na chemin nzambe pour kama ona égarement mais dieu me dit nayebisa yo zonga na nzela na ye jésus christ tome c'était votre humble serviteur bien-aimé si tu sens bandoto ya mamabe ozokushe na basi na mibali na butu na ndoto osentir bandoto moko maladi moko ezoniokola yo koesite te kobenga l'homme de dieu on va prier tu as des prophéties c'est vous que dieu a choisi pour sauver notre pays congo tosambela ensemble benga ngai na plus 243 89 91 67 268 plus 243 89 91 67 268. Nous allons prier et le Seigneur agopambola yo. Que le Seigneur vous bénisse. Nabike bozala kebele. Tokutani na ba prochaines émissions. Nzambe apambola EHP Media, apambola Brice, apambola ba nyonso basala kakuna. Nzambe ya Israël azala nzambe na yo. Nzambe ya Pongo azala nzambe na yo. Nzambe ya bantoma ya ba prophète azala nzambe na yo. Tokutani na ba émissions mususu. Soki Yesu Masia azongite. Au revoir. EHP Media, la chaîne qui vous édifie.